Mutu nyoso akola na komini ya matete tope oyo nyoso akenda matete tope alekaka ayebi ndenge pon ngilima oyo ezalaka passage moko très dangereux pour la population. Kasi lelo oyo sous l'impulsion ya mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo misala ebetami dada différence ya mayi na mafuta emunani population ba komi koleka très à l'aise motif ya satisfaction pour na bango pe ba pesi merci na fachi beton. Lela oyo ba sala yango ata 12 fois. Soki sala yango kala mingi te bébé. Ba sala ye bébé to bando ye sa bando lo mingi il faut mati sa bon. Il faut bo sala bou ya pa nouveau. Rien. Na mo konti ya mboka. A sali ke volonté du tondo lo ba e sali. Lelo pon e mati. Ba na ma détenion sou tout koto ba outa ka lemba pou ba kota mati. Ba zan ese. Oh yo c'est du béton. Et ça te babilo na bon ba sala na sala kawana béton national yango. Épaisse. Épaisse. Niveau pont izalaki des belges à salaka. À salaka niveau ya fort parce que bazaki qui mitu ka pesa laki mingité. Mais niveau to komi tu ko komé belé, ba to komé belé. On deba na action sociale a impact visible ya boye. Papa, olobi nini? Maman, je l'aimais pas. Maintenant, la lingui est en assaut. 2023, il y a un cas. Bandela? 2023, il y a un cas. Ah oui, boye ndezalaka. Yeah, kejo.